Mami a des pauvres. A des nasama bele. Milimo ba wei pe bunda. Est-ce que ebi? Mo wei pe mo limone bimake bunda. Le koto finga ye ya mama na ye. Est-ce que maman na ko bota ete? Eza ba conséquence ya impolitesse. Si tu as un conseil facile. On a un PC qui est au Teyami. C'est non pas tout le monde qui est confié au lomi. Des coquilles ont profité. Tu contrôleras maloba. Et ça maloba msouso lobeli mutu est choqué. Attends la Bible au limbi sauté. Et des balles. Moi je des balles. C'est que oh, tchétché des nan. TV botozo finga pe batu. Oyeba ke batu na pe bazana banzo ina bango. La te existera te na Angola mtapusu ate ka ben chimé tu na gikolo yesi goyo to zongi komone na problème a poso so cheche zaka moko zaka na kin na Luanda cheche na lemba cheche za moko Abonnez-vous massivement sur la chaîne Lisa Queen TV. Bayoka douleur, parole de bien affilée. Mesdames et messieurs, bonjour, chers amis de Lisa Queen Télévision. Je vous salue de partout où vous êtes. Abonnez-vous massivement sur Lisa Queen TV. Mission Nabiso, chaîne Nabiso, tout ça, Mambagitoko. Eh bien, chers amis, je reçois aujourd'hui pour vous spécialement Cynthia Bofongue et Suzy Neymar. Les lots en long et en large, nous allons parler de tout. Nous allons parler de Koffi Olomide avec la fameuse femme Coco Madera. Oh, ça dit accident. Donc, Lobela Likambuya Ranson. Nabana na yemisa tuna babindo mbena sele au scram le basage sika moko na mariage ya Élysée Ndombe. Nous allons parler de Fally Ipupa, nous allons parler de Héritier Watanabe. Nous allons parler aussi de Déplique Pomba Nuance Oyo album na ye na Luanda 000 promotion et en dépit de tout, Nicolas Nyonso, Cynthia Bofongue Lobaka, nous allons parler de Tchétché de Balle. Tchétché de Balle, ex-drummer, il y a quartier latin, Oya a Luanda, il vit à cheval entre Luanda et Kinshasa. Tchétché de Balle a un problème, na banabasi, a eu problème na Seka la Lyon, Tchétché de Balle a eu problème na Chouchou Play, Bastard na Basara na Luanda. Tchétché de Balle a mon analyse sous-té subitement, il a fait 2 ou 3 ans à se produire à raté, à bête à raté. Donc, mon gars Tchétché de Balle il paraît qu'à outil, ceux qui Kinshasa, ceux qui Afrique du Sud, Mbokani, Toyébité, a craché sur Céline, a craché sur ce Chouchou Play. Tout ça, sur le Tchétché de Balle, a zongi sa combo, dans Nzoto, ya banabasi ya batu. Yangwana Cynthia Bofongue na Suzy Neymar. Eh bien, chers amis, si vous me suivez en France, je vous salue. Et si vous êtes en Angleterre, morning. Si vous êtes au Japon, bonjour. Et si vous êtes en Chine, et papa m'a dit que si vous êtes au Gabon, Ben Willy le Gabonais, le sponsor de cette émission, je vous salue. Si vous êtes à Kinshasa, et pas il y a patron Abedachou, hein, l'homme qui souffre de l'obésité financière, le patron de Sokine, le patron de Rotana, je vous salue. Sorozana qui n'est pas héritier Watanabe, bonjour. Wata Sorozana qui n'est pas King Solova, bonjour. Et si vous êtes ici en Angola, Namboka Seka la Lyon, moi c'est un lobisa, Balami Bali succès les gars belé, la pression mbote Sorozana Angola, Namboka Cynthia Bofongue, Suzy Neymar, Lisa Queen, Namboka numéro 10 à Luanda Xavier Lopez, Paulo dos Santos, le sponsor officiel de cette émission, Namboka Nina la Perle. Chers amis, pour rejoindre l'utile à l'agréable, je reçois Cynthia Bofongue et Suzy Neymar. Oui, bonjour Lisa Queen, bonjour aussi le réalisateur Nebsa Boga, ya Kano à Sola Gitoro, Mayala. Donc merci aussi à les boss avec Onyx Diendelo. Patron donc patron et Sika donc na pesi wa mbode ya trop maman ce soit yé na mapinga donc na vraiment makasi maman ce soit yé toza awa na cadre oya kitoko ya mibiso et pas Onyx Diendelo na plaque donana babi patron voando babi ya marabiso na bourgeois c'est mon vers à Luandina et ça la bien j'espère que Suzy Neymar a rolangwate pour azam mom tamela mingi te Suzy Neymar boni va vina Lisa Queen TV. Ma vie n'a pas quitté quand on a peine Luandina donc quitté aussi. Au cas de forme te awa. Pour le moment mais ça na ko melate boy. Te le no kata te donc esprit kondo.
esprit konzo esprit konzo vraiment susi nema moi si o afinga ki Koffi Olomide ya mama na ye ngali nga otanga ba kombo tene sinza tangaka asali accident na Kinshasa voiture il paraît tout à qui lopango et tout à qui mur azoki ba tolobi keza Koffi mtasali ba jeu wana est-ce que pona yo pona nga be preuve za que Koffi mtasali bon il paraît que le roi afinga mama ami Koffi atikala na kanda et ben kanda wana yango esali que tanga ye vacances na kin Koffi la kisi est-ce que Liza Queen est-ce que ba kende to zala boye par exemple ndето leka na ba TV botozo finga pe batu oyeba ke bato na pe bazana banzoi na bango to contrôler maloba ni to ko bimisa ko ki ko blesser mutu tendenge mama soso loba souvent que to contrôler maloba eza maloba mususu lobeli mutu e choqué ye ata na bible olimbi sote donc yango moni likambo sameli ser na biso soki koko madera na bien te koko donc akufi na berere na imoko accident zuye na berere na imoko ko finga ki trop sir vous comprenez qui trop sir le cas Koffi Olomide ya mama na yo mama na oya fingi ya Koffi Olomide ko bota epeti mama batu mami que son âme se repose en paix akufa déjà ti donc zo le ko zo finga ye ya mama na ye est-ce que mama na ko bota ete eza ba conséquences ya impolitesse ya ko finga ba mama batu mutu nyoso mutu finga te eza ngo Koffi te eza ndeka ka banzoi maloba kangi Liza Queen TV Cynthia Bofonge Coco Madera accident est-ce que ça Koffi non ce que moi je peux dire c'est comment c'est pas Koffi Olomide ce que moi je peux dire non tu vois comme je suis là naloba trop français par rapport à l'éducation musuna nango yo yebi notion ane zalaka siko yango na yaka nango mingi bongo pourtant muto oyoka tonanga a comprendre que azem poli mais yandako ozo comprendre mais on va le voir ya Coco Madera to le ya Coco quoi que na ona ninga fona ninga mabena ninga des autres ozo mona eloko nengena lobango par rapport ya omoni nani brigade tomba zokisake na la samba batu nyoso bachaka wata mais preuve tangible ça la raté parce que nini brigade yo tout mola rapé batu misusu mutu mususu akoki koyana simalikambo mususu zui pota ndeti ser o Coco est-ce que bike mami a des pauvres a des na samabele milimo ba wei pe bunda est-ce que ebi mo wei pe mo limone bimake bunda siko ofingi mama batu aza mo wei akota de na samabele akenda yo suis on tanga finga ki aza vivante te vidéo bimi de ton mami da côté en samabele soka finga kala biso to ebite mais biso to loba na le présent poto moni finga kala afinga série c'est fallait beti Bercy Koffi pa lobi ke azobeta Bercy ya pa finga siko so afinga ka bongo lizoyebi ba mai misusu ya bato etanga pamba te yoyebi ke internet boye mami tanga zala pe envie em supa za rota internet em suta alande la internet siko ko finga mama bato libolo ya mama na ye les grands réalisateurs côté sono image wana olati tota ba venir ka bana biso banini ozo so ba mvutima mo papa libola mama na yo Koffi libola mama na o nga Coco Madera mnoloba o so s'appelle te kende o kufa yo moko ebika ndoki peut-être nga sona lobi bêtise boloba ke sita aloba bêtise a prononcer ngo deux fois libo ya ma libo akenango ye danger ye kake ozo comprendre siko Koffi Olomide a rien fait a déclaré kaka nzambe pas koki okota sali vengeance Coco Madera zu caméra afinga libolo mama na ngai bato balimbisanga finga libo ya mama abimisa vidéo et ça tu vois siko et apprendre tontine Coco parce que ngana pesi au respect yo so pesa mami respecter mais ngana pesi au respect malgré aux en hôpital conséquence corrige mieux que conseil ote ami kaka après c'est peine là et ça façon ote ya te kasi te ngana pesi conseil facile on ngana pesi zaka ke ote ami selon batunde ba cheke Koffi Olomide koki osa profiter yango na bi brigade du temps bazokiseke na l'assemblée zala ke ritete ba problème imsupe ya mais nzambe pas ça la vengeance na bandenge na ye ba mama mikolo ba innocente ozomona atumola nete muta tumola keza Koffi les sali est individuel finga Koffi ya yo moko kocha ya mama te mama ebi mama na binote voilà moni ne golo bala Coco Madera yo déjà bomi mazana hôpital akufi nante moni ne golo ba pona que rolonga molimo ne Liza Queen
koboma onga lobeza teke longola mais donc akufi victime ya makambo oye moka sali asiko so azolanda yo moni nokolo pona ya msusu mwana to famille na yemo ezolanda onga nakoloba ke ba combattant nyonso ya Paris batika ba musicien kimia ba musicien baza bato ba éducamance o comprendre donc pour yemo no combattant zo finga ba musicien bongo peut-être na parlant yo ka kofi mais au leki na public be pona bezo fingi kofi o comprendre mais na ndako yo ka kofi siko ngolo bani boyoka musique ya ba kofi ba wera ba jibe mais on les kana TV pour finga et pour mona yonde bi koloba on comprend donc ngana concert au pesa yete nana concert au pesa na ser wana elong mabete nga kuti na sepeli na ngai yo sepeli na nga OK tant de muto banga te ko bimisa de ba mona de sinta utuko loba libo wana ya mama muninga ya bimana ni pede mtabota kai to lesbien mtabota kai abimana sa moi cité so tant ya finga ki bon to pese to yo kele mawa aza validité Valdi mon frère je te salue est-ce que aza validi po biso to yo ka passe makambo nyoso zo yango pe komeli validi bakangi manike o yene mutasale est-ce que mutakangi asale bongo maloba tozana bitumba biso nyoso bo Liza Queen poza bitumba bité na carence ozana bitumba donc mukolo likambo comme la yo Tomi kanga bandoki te po biso moko toza bandoki ba vina ngani na kinonge makons sinta bofongelo ba Coco Madera non son alobi bon guérison peut-être non ala ingrate ngana na vivra droit en ligne tokena nango terre à terre ndeto viva na internet to ba église eza tete siko yo tango tumola ko fingi liboya mama video yango anelega c'est que l'église est à la guide. Si quand on côté hôpital, c'est que l'église peut exister raté. Si quand les colons nango et là on a reculé le baneka keza qui apprendre ou à laisser. Oh écoutez nango apprendre ou à laisser les colons nango. OK. Coco Madera ngai Liza Queen TV na lobi bonne guérison de sika oyo ozali. Tebi que des choses s'excusaka ngai na zora ba pardon na considération na bi valeur à pardon ba ba se mbale ba yebi ngote biso za pamba to limbisa yo obika nzambe a assister yo. Suzy Neymar déplique pomba nuance abimisi album une très belle album to lobi ko mbala wana mais promotion zéro. To moni moko manager na biso papika diata a publié na Facebook que déplique pomba nuance Angola et loko ezate promotion ezate yo to mona ki oza sa promotion parmi bato banda promotion dans album ebimaki mais okati conseil noko yebisa pomba bon déplique pomba nuance mutu de moi donc sika zana pese bambote donc déplique ayimba bien makam nyonso déplique asala bien mais siko loko ezo bomelo ba venanga Kings Love sika zali na pese bambota lobi bureau ba mise bana problème ba bureau est-ce que c'est quand la lion de azawana a confiance na bureau te on mitala o ya zali ce que c'est que après ça sinta bofonge mbongo passer les promotions a obimisa ezali kamba poche solo la ba solisa yo mutaka kotika mutu na mboko azala te depuis ki pomba za mutu na biso album ebimi to longoli nano ba mabanga nyonso batangola tant bano c'est les promotions yete mutasenga biso ezaki ba bureau na ye bato ba soutenir ka ba senga biso to sa ba promotion to sala ki to banda pe ko sa ba promotion kitoko o comprendre mais eloko to yokana ki likonda likamuna lo chocho to zuite to salma mba kitoko mais lo chocho e kotite likona ngo to tsa ba crédit na biso o comprendre likona ngo ba chargeur ya biso siko to mbo sa biso mabebo to sa to continuer te ba bureau de plique ana londa bazate bali ponjo bango depuis qu'il y a 6 personnes en Angola, il y a Paolo dos Santos, il y a Bodo Matadi, il y a Ben le Gabonais, il y a Sibo Sadilo, il y a Trésor Louindola, donc 5 personnes. Est-ce que vous êtes sûr que vous êtes incapable de faire cette promotion? On peut sa promotion de plus. Mais bon, ça l'on est. Bango 5 oya yembiwana. Peut-être que artiste n'a pas sa accordé bino bato bosa la promotion on a sous efficacité. Amona ke ba makasité. Liza Queen na ko pesa exemple mo boy. Yoza Colosit o Liza Queen TV za yot. Soko lingi évolution nango. Osenga Edmond Libanda. To yo moko na nde mukole loko o yo mukole loko faut pesa makamne loko nao. Vous comprenez? Donc tant ou déplique ayembeli par exemple Paulo du Santo Guerrier. Paulo du Santo Guerrier ayeba na combien de DJ na mboka o.
Paolo Di Santo ayebani na combien de managers na mboka o pour que azo mbongo na 100,000 kwanza apesa ke non ngapenza na nzembu na ngana lingi ebetaka omwe ba DJ ba koma okanga mutema point natali album ebimi ba yokani te mais so point ba DJ Angola point so za Paolo Dos Santos savana na Angola va pesa mo mettons ba bet ba yemaka bato Kinshasa par exemple o ba yemba bedashu bo beta nzemba bedashu bo senge mbongo te mais pourquoi so za muto avana na Angola ah faut muto ala pesa bino mbongo pour que mutema be fana na Luanda tobite ah pour ba DJ so ba za mitema mabe OK non ba DJ Lopele ozoyoka ah na lobi bongo te oh moi bien que ba DJ na biso mutema be fana na Luanda parce que le DJ Lopele lobby abeta par exemple nzembo ba yembeli bossa bed ba yembeli Eric Mandala au senga Eric Mandala mbongo te mais pas beta nzembo ba yembeli Nix Diendelo luka futé mbongo est-ce que tu comprends les comme un peu ma relation hein? Il faut y est-ce que DJ Lopele ndenga fandi bongo azana relation ni na Paolo Di Santo guerrier est-ce que boye za DJ faut mettre nzembo pour kitoko azo mettre nzembo pas se pelisa public o ba ye otala c'est là on a biso Liza Queen oyeba ke loko mo Paolo Di Santo asalaka boye na confinement tango ebandaka asomba e pare basaki loso banini oyebi ke loko wana tikala ba DJ msu na mutema bazwa te oyebi pona nini akabola kaso ya somba ngo ke non ao sepelisa ba DJ Eric Mandala tanga pesa dona Congo ya pesa ba DJ Luanda ya pesa ba parti pour pani ba bureau ya Paolo Di Santo baza bataketo ba jaloux ba makolo kilo ah OK soki atali ke na Lopele ba wela mwasi la pulga tango soki atali ke na Lopele to wela mwasi a fini ngana rani stress to wela liponcho a fini yango moni siko ba retour ezozongela ba misien pona rankine eza makasi wata yo wana bureau kabwani pona ni rankine tozo zongela mambarité wata na besinta bofonge depuis pomba zéro to monika yom tozo continuer ba suka awa po ben le Gabonais solo là qui on continue sali ba vidéo c'est peka 5 après 4 sous. Bon Lisa, ce que je peux dire est ça nini yango lobara succès les guignonso monde ti ba steka Selina na succès et on lelo bomoni sinte bofonga koti Gina Vandibu ozo comprendre ende ti biso so to sale émission auto ebo lobate quel que soit toi na ba bureau ba partager so to ebo lobate to tala maté siko eza que devoir à musicien beta musique bien batu ba yoka ba tali toyi ozo comprendre son nzembo no eza na succès ata ba futi DJ mbongo te ba fan ba client ba osengango DJ okanga sentiment client te la promotion est très important pour Coca-Cola ça la publicité tilelo yebisanga ito sa atwa na fondé na mbonda asa la promotion te ana sponsor te mais fondé so ayeka ka teka ka mbonda ba cheki tunga mbongo ata shungwa yoka kalingala te ko ke fondé na mbonda za ye moko kasi te sela ba se belé te eza succès ngana lo ba fali européen ba bureau fali to sa atwa na mwana tanga ba kombola moya te po mingi pe to sola ka te likonango ozo comprendre fali ana ba bureau te ba européen ba DJ ba mbongo ba te mais ba client ya ba boîte na ba bar atali ke nzembo fali client zo déclarer va somba champagne mais tu veux pas comparer des pliques pomba na fali parce que fali a qui déjà des pliques ça a besoin abima li sous des pliques na bina filé na abima liboso des pliques siko abima liboso ça vraiment ça succès te fali manda chante abima liboso fali mais on compare fali na manda chante dikamba succès nde sikoyo bakota banganga bien oui oyebi que non bina filé ba DJ qui sensonyo sona matete ba fula eloko na bango na mboko kasi te ba fula eloko to bana poto pe ba DJ qui sensu baza na ba gabon baza oui te Lisa to solo la musique o mutako mais to solo la nga solo ba na Luanda a bina filé a ça succès te pas l'équipe ba musicien nyonso amona qui sensu te DJ K12 amona qui sensu te ba DJ Jésus ba bana qui sensu te mais ba beta ba nzemba bino pour ne citer que cela yo tenga ba o ba sabana qui sensu te parce que no tenga bana qui sensu bana matete bana lemba ba zebele o ba soutena bina filé yoka donc la question que musicien a besoin de soutien yango na bi yo ça permet de soutenir nina déplique avec ou sans bongo dans sa promotion question na ngeza boy okati ko sala promotion déplique pona nini okati ko sala promotion et déplique pour ani polo chocho solinga te pour nga na fan na ete nga solo le na nga tant que na sa promotion mais na fan te ozo comprendre tu es allé jusqu'à dire que déplique a beti ko le kafali siko déplique akoko beta jamais ko le kafali déplique ayembi ba destiné eza bien mana succès te ozo mona loko eboma succès ndeza na soko sala loko malamu oza pe na manaka o babengaka la médor
ata o dija bia beta yo tatanga na fan na yo te tang no yoka bana desa ba oyemba ti mwana desa so Graciela na Graciano bakamana nga na Grazili mwana ingénieur nzoko yebisanga ba oyemba bebe oloba na portugais oyemba ngo yebisanga ba ba yo luka basomba masanga po dija chela bango ayoka ki ona babala po ndaku na bango eza boîte te na ndaku na papa bango ingénieur nzoko abeta musique wana te succès elle kamba la main d'or ba fanatique to bureau ekoki ozana sima mais la main d'or donc bureau depuis va passer na bango eloko te pour la promotion na bato ya Luanda mais depuis que bakoki kopesa po musique ayembi banzemba bien mais ebeta mate est-ce que fonde achamba manger po kisi na succès na la main d'or et simba te est-ce que kotsa mbongo esalaka bongo nyo setambola ensemble tango moni koto succès za mukie la main d'or et simba te chasko mbongo mais kana na jambongo emsu na mbongo et simba omoni depuis que pomba megana na mbongo ya msusu na mbongo eko simba susi ne mer ba bureau wata ba panzani to salaka déjà na béret rouge to salaka na spiritas ba na poto na Luanda auto moni Gigi Arabio la persali ya ye azo bango kombo mo bona bossa quartier général et puis ezo sala que bazo finga na bango to zo bossa que bango nyonso baza pour la même cause baza wela intérêt ya héritier Watanabe Koga o babengaka yo analyse na bona pa na nga bossa buzobe ba osunga artiste na bango te pourquoi Liza Queen yo tu ko ba ke héritier Watanabe ava bimisa mi ange mi démon a outino na ba problème ebele ya mutakalisation on comprend avant bimisa la biso album a bimisa la biso non single moko désolé oui pour à s'excuser en public na mabe o ya salaki ce que tant que le Congo bimi bossa no promotion bien te promotion mukie au lieu que vous soutenir artiste na bino alonga na humiliation oya utaki kozala nango au contraire bino bokom na bino ko panzana bereli bata quartier nyoka béret rouge quartier général quartier nyoka spirfianto siko liko nango komba watati liko nango siko biso to ordre national so ba mona ordre national c'est morote on les organismes kushisha na mikolo penza ordre national ne mutekangi siko to ba moni ke ba ko kana ba charge ya watati nande mabete muninga da senga ki dalela ki dana ba disque ke je suis désolé to limbi sae to ba moni ke ba ko kate Gigi Arabiola pardon to bi ko za Amin Timia Wata Bakine. Ce que la boue Gigi Arabiola Wata vivre bien ma casse. Vous comprenez? Ce que bino a bon un problème va $10, va $20. Jérémy qui colle penza micro j'ai qui to côté. Botika biso mamona to fanda na biso ki me bozaka er nyosu carte célibata. Le rona sunini. Béret rouge bozonga kan. So monique au béret rouge bozonga kan. Botika biso to fanda wata yebi bino nyonso na bakombo na bino alors bosunga artiste na promotion OK bosunga artiste na promotion botika makambo na bosala ko se séparer ko sa bo esunga na oyete so bino boyebi makambo te wata alela mpanzi ke bosunga te ba bureau Luanda kami te tango ya akobomango so la kobomango il paraît que wata lobi ba bureau Luanda kami ngana ebité na yoki ngote mais si Watanabe mon boss mon chou comme j'aime l'appeler boss azoate mon chou na tu na poka sauve maso nga panza bureau menga na ndimite since bofonga mapanzani oh bapanzani ekopa ba ya ba mouvement nyonso ya mokili ndeti biso ndeto zabo eto na ordre national bana basi ko na Angola bat basimbi ba promotion ba mission tout ba yaka na Angola yaka ngana Suzy Neymar siko likolo nango ordre national nde biso na sena ngo comment na ordre national nazalaka bandakala ngana yaka ngaba benga ngana ba intervention rapide nga yaka moto epela likamo be yindi boye ba pete ke wana ezanga mena yaki bosutuka ezalaki na yaka na ba faux compte te ordre national ya ba faux compte te ezake oye lisando Zambera ngai saka la lion dela likamo yaka na ba faux compte ngamo konde na ndebo mona ngabo no ngabo ko na faux compte siko no stress faux compte ndeni po faux compte afinga siko ngamo na yaka na micro no finga na oloba siko yebisa ngai ngamo ko déjà ndo mona ngabo yo ata 20 faux compte Facebook Suzy ata 40 ngane na boye mais wana boko za réputé pona yango to za réputé mona faux compte mais réputé na mamba faux compte bino wa champion kasi tendeti mwana mobali na isa ki lobby kingasanya suko ya
abunda makasi ta no ya bwekinga sani asuka yo mo o effacer ba photo nyonso ezala na Facebook na yo donc bo bete déjà kinga sani asuka ya Cinti Voilà faut compte Cynthia Bofo. continue ya mabe ordre national siko yebisanga likolo nango bopanzani eza copie ya ba mouvement nyonso ebanda na wenge siko likolo nango babengani bamakita mike po orchestre likita munene siko ndeti bafan ata bopanzani to boza bénéfice ya musicien nini mosusu ayebi bakombo na bino te ayokaka bino kaka siko bokende to bozala wata ozalaka be wata ozalaka shu wata ozalaka kano mobala shoko wana kaka toyebia na yemba kitoko siko likolo nango bino nde boyeba biso toza ordre national donc so wata ye na ngola lobi ke ende nini toye so balobi Cynthia ende ni bokota tokoti babando faseka ba photo ozo comprendre Baba on va effacer ba photo ba basi baza réputé pour ba faux compte héritier watana bemi 11 demo gombe na linginze mwana mingi a consommer sans modération hein walobi libanga Liza Queen ezangite na kati vraiment na yo on lobby merci oui Cynthia Bofo ngesuzi Neymar tozana artiste na biso moko ex drummer ya Koffi Olomide na combat Tchétché de balle na vandika boye na mona image moko na Facebook et pas confrère nangai que je salue en passant David Wembe a sali Tchétché de balle interview Tchétché na habité so audikin Tchétché a craché sur Céline na Chouchou Play artiste o abengaka Escala Liono azo sala succès mikolo na Angola le 8 mars abeta concert na Palanca chez Junior dans Zalaki wana ba image kala mingi sur Liza Queen télévision na artiste mususu za Chouchou Play ba mikolo bazo beta na ba mbale to be yango Zénith na Olympia waka double Zénith na Saint-Valentin na Palanca ba mibale double Zénith mususu za double Olympia Zalaki moko na Maria moko na chez Junior moko Zalaki pa ya Onyx na plaque Dunana donc ba mibale mikolo bazo beta tu n'es pas esca concert plein classe et tout na c'est que na zaina bana mais na kamo Tchétché de balle na senga maya la balancer ngai élément o ya Tchétché de balle na zo cracher sur Céline et puis tozonga juste après baza musicien mboka na biso photo lobela bango bono ete David Lumbila est-ce que kuna ba concert kenda bien ote kuna ba sala ba piaka balle Tchétché zo yemba leki Chouchou Play na Céline wana boluba so Céline wa zara lesbienne oh mais la vérité non on dit que ça c'est la vérité Céline wana boluba so Céline wa zara lesbienne oh mais la vérité voilà Cynthia Bofo ngolandi Tchétché de balle alobi azui chanteuse moko ya makasi chanteuse wana aleki Céline o azalaki ex lesbienne na koyemba ba propos wana ya Tchétché de balle yo zongondene ouais Lisa avant na kota na mozindo obi azaki ex drummer ya quartier latin ouais biso yo soto vivant na kin Kishasa ya bana kin siko ba ex drummer nyoso to ebi ba kombolo bakazala na neni pe pok nini e banité mais ye ayana zala vraiment de c'est mon ba fali ba sala academia kene ba poto neka lobi na kene ba poto ba Céline na ba kela to solola période wana ya zalaka liste bimaka to ebi ba fali ba fere banani balongwa kombo na ye yo kana te ndeti lelo nani kakola kokolongo pa wera qu'il plaît qu'il neige toyeba ye siko idole toyeba anene était bon na kotika na mozindo Nathalie ma image en bien comme nene Nteke de balle moi Tchétché de balle Nteke oh Tchétché de nani Tchétché rara moko te Tchétché zaka moko zaka na kin na Luanda Tchétché na lemba Tchétché za moko siko mwana ntiemi Nteke de balle oh to Landa wana de yes goyo tozongi komonena wana na problème a poso soko finga Céline beta no makasi po mamba basi mamba ba momi mamba banzele ba fia lisoko ba fia ba mabele soko te Céline ka pona taille te oh to sola par rapport à musique ye garçon wana mwana ntemi yebisanga Nteke de balle ye wana garçon wana bientôt toka no makasi na émission ngo na moni otangisa mutoki bolora na comprendre garçon inutile na peso ba argument mo weso pena ke nondeni Céline c'est un patron na mboka o abando boko la famille na bango de banana koko ya 4e génération tina 8e génération o aboko la bango ye moko na garçon na mona gena mart atele malibanda tonto Sele Manzombi asenga ba demi kwanza ba mi kwanza siko likolo na ngona ete so artiste ya wapi Lumbila abeta ba concert comme un musicien abeta ba concert na yenini toza art biso tout ba journaliste to kana ngola
to mona ya ba Selina ya ba chouchou play to mona ki azala te existera te na Angola mtapusu ateka ben chimé to na gikolo no ye ba ete c'est le bala ateka chimé to na gikolo chimé to na gikolo balancer photo wana no to ko tsango ben chimé to mateka ben chimé to na gikolo si cuida Selina c'est patronne tchétché de balles skoli kolo na ngo mwana ntiemi yo garçon mo bo souffra makasi a na problème à la gomme excès de la gomme misapili banda boy a salité makasi existe ate na planète terre skoli ko na ngo ndeti ngande na vandi bo finga ngo finga ni mi na minene j'ai des bonnes dentitions ya kitoko makasi sko na se na ngo o mama ramozo luku koti pas fingi te ya lobby ka Selina azaki ex lesbienne tant de muta lobby bongo lesbienne eza mo o ba employé la ngo moi Selina fille à makata balala yi c'est mari ana mobali ne na ndako a fille à misapité elole moti a fille yo badoba ki pa ka sentiment versé sko tchétché de bal yo so pe nani omoni mo wana employé sko na peso rétro nango pede ketiye yo ora el to il yo mo Lucas yuko kocha el to il na place oyo za menga na moni ko el ana bana ti ana mutana bana ko kolo belo abongo na TV mutana bana ebike bani ba otalelo abongo lo bango siko ngam no lo bano ordre national bana basi na Angola ngam no lo bano no sola na emba suka moni na lobino bo teka enchimé to na kikolo nde o teka pe yekola ko lata soin bana basi baleki na propre succès soit motema bakangi yo te Selina osa succès o sepelisa biso ba journaliste tozo information chouchou play même siko yo bato ba pene non ba produit fini wana mutu te o teketa et pas tonton moi bien po o bakisa tambonga mbunda tombonga muta sente boule siko bango nyoso ba produit fini et puis tu es venu devant les caméras et devant les sales caméras tu commences à cracher sur Selina et puis chouchou play. Arrête. Ce que je peux te dire, va aller chier dans votre toilette. Oh bah bien à Kikoso. Moi je suis pas ton ami et puis Selina n'est pas ton ami. Va te faire violer dans le face. Regarde-moi ces pitons. Yo où t'as? Est-ce que comment le balogo porte parole à Selina? Tozo le balogo journaliste toza analyse. Toza analyste nga siko na fingiye. Pona l'exite mon ke mo wana employé wana ba employé la ngo mo so zala na mobali na bana te betele bisoli solo ke Selina tinda bana na poto to ndima yo to yo sala bon débat bon analyse ke Selina zala na Angola tinda bana na poto jaloux d'endo za no betango te évolution muninga o betango te mais ozo créer les biloko existera te na mokili jaloux yango quasiment o te eli bango succès so bango tema bakangi awa na plaka dunana te yaka solola na Onyx diendelo obetso concert bobetso te poni Monique non sala matanga ya mami soit disant yo drummer a kofi ka mutu moko ya na kati ka Willindeke na caméra na trépied so tembe to benga Willindeke azala ye moko ya tondi na podium na trépied donc to bande d'invité Willindeke na trépied na caméra siko yebisanga ndeti nga journaliste na yebi ote existera te na Luanda lumbila wana oyo keneke pa lumbila po o cracher ke chouchou play à côté sambongo to lukuta ba boss ba yaka na ba concert wana lumbila tala ba to yamba po ba yaka ko cracher sur ba bon client no o ba tondi sila ro espace na yo po espace a lumbila ndeti na corona bo espace mo o to benga ngo mort je suis bien espace a lumbila kufa eko na mama corona bar nini esala siko chouchou play la mwisi yango le reste na cause chouchou play la mwisi yango siko lumbila yo parvenir mutu mo boy ana problème à peau ana problème à mafuta opakola ayo cracher sur chouchou to Selina tu es malade t'es cochon tu peux pas autoriser ces trucs là est-ce que lumbila ça va être autorisé quand tu parles ende tingane na vandi boy to na lo ba komba Selina na lo ba komba chouchou play parce que avant na ya ana bengi ba on a bemonde mutu ana gafele bino nga sala na bino na cheno ki journaliste mupandi na pe porte parole est-ce qu'on a côté pour attaquer babasi ozongela osinza bofunga nazozongela yo Suzy Neymar tchétché de balle à cracher sur Selina lobby azi chanteuse wa leki Selina na koyemba Selina na chouchou play ex lesbienne ya Selina ozaka lesbienne na kadora ça l'aura ko minimiser muninga na ye artiste oza kutu féminin azala moi mobali te le roi yema ça moi moi yo en tant que chroniqueuse elon roloba
Liza Queen TV ndeka na utoloba mboko yo kimtia mabeza makasi balingi komona muta progresser te na vie balingi atozala ndenge moko biso nyonso toliaka bashandula na ntongo na bagazoza neti kozwa vraiment comparaison ya lichocho ya ballon wana soki bobenga cheche de balle aza soin te na bomoto ne pena ki mobali penza boseli na olinge te Sûr, bon, soyez un souci na kala mo lo mo le kawa. Omoni ye envie de Selina. Ba rêve ya vie na ye donc moi si o ya ko abulaka ta na palais ba rêve le kwa basi le wa Selina. Seka la lion. Antana na tam ko inandaku. Na ta lion nandaku ponga na za bien nga cheche de balle. Cheche de balle o souffrir. Combien de temps ya yo kanate na Luanda o? Combien de temps ya yo kanate? Kofi bengana ye. Mais le big est Céline Azaraï Cindy Naye, Abeta Panaye et tout, Chouchou Pé Azaraï Cindy Naye, Bango sur Beta Musique Panaye. Dans un local patron na bango. Image ezali Kofi Penza Quadra. Cindy qui ma Kofi Nambon. Yé pena Tchétchen d'Azana, tia la titre ya Kofi. Et ça que non deni. Yé pe bazu pe mo pa ou mo compte. Bate Tchétchen, bande moko. Abi manandenge na yeke checha abi manandenge Kofi te ata uta pa Kofi abenga ne poza ka pede abanda linga Kofi atali mpoka abi tala ba drumera salté o banonga na futara ayebi se bima Kofi abenga na ye checha de balta ya Londa se retrouver na Londa po Kofi nda benga na ye bon abanda ko luka Kofi ki makangu esimba te soki seka zara sindi na ye seka linga ka tingama anga katinga matile le bomona de Cindy Abuja Cindy penza ta mabengo yo so mona Cindy Abuja siko seka Abuja ndeni mise mobimba kima kaba musicien na mbonga bimana sima porta Monique abima kiei atiki bino en pleine scène ya kimi déjà akimi pena 10 000 kwanza ndepe ba chouchou play ba beta rapper concert penda bazo laisser mbongo nde to mona dernièrement a seka ba mati penda dollar o senti dollar e mona na passe mais seka ba bambe dollar ya bon ba seka mba bimeli ndenga sima kimi akimba musicien atiki bango batluka o leader azap o leader da kendaki Liza Queen atayo moko bon mona teke makambo yo moko cheche de bala luka ke bien te chouchou play pena ndenga da orgueil bongo fio azu pena legi seka na makambo na ndenga makons mona na za danseuse chanteuse aza danseuse so makambo na lo ba Jino Belgado ayebi yango J3 Kinsaka ayebi yango Jabil Bamba yebi yango Janeli ayebi makambo mwana wana Linda Avatar kombone ngwana aza danseuse sekanda boya kozwa na mouvement na ye po yebanda ko ela sekanda ba esprit mabe seka boya yango seka ndo binisa ba Clarisse ye aza camarade ba Clarisse donc aza même pas niveau na seka o même à musoso balinga basalo polémique yo mo portal bien aza niveau na ngate mwana wana Linda ngana yebi très bien toza vraiment na ba relation mais ye moko penza yebi na kati sika fandi ti cheche de bala lekisi ye boga sali comparaison na seka ye mo na kati muteme sake passe na comité bino saka na oyemba Liza ko mbeza lipana nguba te OK meki moi nini ba yebi soka ke non c'est bon batisi que les 1 heure du temps na seka soki on met la pema tazana mutapema souffle et bomae donc cheche na kanisa neto kozwa ta moi non na kozwa ta moi chanteuse moi ya bien ta ozwa ta rebo na rebo na Luanda cheche makambo cheche ozwa rebo osali biso musicien obike bomoni chanteuse na nga rebo aleki seka la lion na koyemba wana to kosepela ozwa ta Barbara Kaname we na ngolo bi chanteuse na nga sika yeyo aleki mais cheche Liza Queen au moins te ke ata bino moko grand réalisateur na nga nani mayala o comprendre que makambo ke bien te mwana moko na aza na problème ya peau aza na problème ya rofanda aza na ndaku te on comprend elamba po telema bo comme chanteuse aza nango te suka bien aza nango te téléphone bien aza nango te aza pe na mobali te ndenge ya bengi seka lesbienne bongo mutu azotambola na ye chanteuse ne lesbienne na maconse ya kanisi ozokima mbula na mopepe bongo chanteuse noza na ye Linda na aza lesbienne Linda za lesbienne nga Linda tofandi ndako moko nga nafandisi Linda na ndako na nga mais non akosa mambwana te nga naza Suzy Neymar disque d'or ex masola Luanda nde bolobaka nga naza nga na linga penza bor na nzela
na ba faux cachot bato batanga so za lesbienne ngai bime heureusement que wana elingai bime wana pene bime ponga nyoso de ba finga ngai siko ba mona ke ba lukanga na banza ki lesbienne ezate na pa fia ngana ngala so to kota makambo baseka po cheche ona lekani alekani makasi so za ba conflit na mutu lukai na privé solo na e o luka c'est pas sila na e déjà ti asila na le côté banda kala na le côté banda mais c'est pas na moni on dirait cheche eza nango polémique te soki ndena kana besoin ozongisa kombo amoni ki atali na mboka miolo na za makambo seka na diembelaka wana pona zongisa kombo chouchou chouchou play aroboko la cheche alesi ba danseuse na ye afuteli ba oyebi chouchou ko za peu producteur ya cheche ata seka la lona ko produire ya tika bloko wana tika bloko wana cheche ngai na poto na ndenga musique alobi boya kenda poto na ndenga musique selila na akete poto ya nenini poto c'est ata ba 90 c'est ça poto ko cheche kendaka ba 90 quelque ça poto ezaka poto ya série Nokia to comme na série Spark snipe bima OK poto kangi photo na snipe ya kenda poto na série Nokia 3310 Lisa Bofonge c'est ça le bien kenda poto na baxelo lwandina na ba fongola biso c'est ça le bien kenda poto ba selina no ba ke poto te ya kenda pa mami le la vandi ba présenter cheche de bal selina so ke ba otuna yeke o eza nani yo nani donc ba kenda de chassa ba beta pena chassa pa ndima ba mata ba banda ba bota mano ba mata avion te ba mata pa avion po ye pa ndima ke ba ba sa ba artiste mais loka ba zara mimi Luanda ye vraiment ba contete cheche de bal akenda na poto na zongi na place wana na sera tonton skol tembenye ozo comprendre pa kenda poto ba memara le roi ngulu akenda bele roi Drumer à quartier là abeta zenito Cynthia wana ezalaka so musicien en voyage fois que na 10 musiciens ozo comprendre siko ndeti cheche de bal azalaka couplé Drumer azame ye ba che couplé à Drumer serana eso ba cha ke ba ke poto abeta zenit ba image là abim c'est so preuve tangible image ezali abeta zenit preuve tangible ezali alinga na oyebisa mayala presque omoni ke ezate les grands ezate ezali sikoyo waselina akoke poto mukolo nini selina matavio mukolo nini selina oke pa mamilela mukolo nini album apama ba ko bimisa cheche déjà bana azane tourner mais aboka derrière moi disque né sur le marché chouchou play album 0 musique à snap selina ndenge moko musique à snap na Facebook batalango ba aussi songa ana babara Luanda mais cheche so nga loba te ezapi mutu ateli ba leki ba otambola mabe lobi yokate oyebi ba photo ezalaki nga kama photo la ba bisambu okomi ba benda yo bwe ba chako buli mo bwe na musika bwe ende ti ba cheche de bal video ba bimisa eza yete siko ba ozo ba bendi ba che flash mo bwe ba bi botala ye wana me bo finza to so la video ba bimisa cheche de bal ezaka ke cheche sala succès to ba selila ba zai bana mikie non to lo ba normal ngali ngalo ba lokuta te ezaka tant cheche sala succès ba selila ba no ba mikie ba saka bana popi et tout tango ba komi siko ba chanteuse cheche ne ba rescorrer za tour de rôle cheche succès ça susute yangwana nga na moni ponanga yangwana nga moneke ba petite sœur loka ba makambunga déjà tan leki na diembelaka na sima na bango mais on dirait rite ma bezaka ka moneke ba leki baza mama makambalingi adiembela na sima na bango mais pesi ba leki conseil ba voyager pe ba mataka pe ba avion ndeti ya mata na ba temps passé bango ba ke na ba mission na ba Congo ba sa ba mission ba mami lela ndeti ya sala ouais maintenant nga mingi to betaka l'histoire le présent ozo comprendre le passé na ezake to che liste monde ba fali na ba feri siko liste ba master no wana na ba papi kakol cheche azate c'est que déjà akufa siko likolo nango ezake biso to enteraka na musique to enteraka so na succès te pe génération na yo ozolo ba wana ba yebi yo te bango de ba leka niveau ba fali ba kuma de ba ta ba jet ozo comprendre siko c'est que cheche de bal da kufa da ya to enterrer to zongi subwe c'est na chouchou play baba jeune makasi epoka lelo Snapchat ya tonto scolté likolo nango na si nango ezaki na ngola avion to matakeza oke province au matavion Afrique du Sud ya lingi bamo no matabaki pe Paris ne ya kenda na musique ba moni ba leki ba okendeka Paris te ba osuka bazo évoluer te quoi Paris poto no eboma talent batu est-ce que ebi ba musique que no beta tour bazonga kasi te na minute so bango ba okendeki ba ko beta Zénith mais na minute Zénith e fonctionner te po chouchou play na Selina so ba okende fo ba kende Zénith mais na minute so Zénith e fonctionner te toi na moment corona
virus. Cheche alobi ma bête quand même oza. Alobi mabe parce que ayebi ngonga oyo esko alobeli yango eza ki attaquer na direction générale ata na ba ambassade ba ese to na corona. Siko ba misien o ba cartonné n'époque lelo ya kalaté atanga tonto scolte. Ya lelo o bazala mokangi photo ye wana Selina okangi photo ye wana chouchou play ya tango wana teke ba che flèche ba che boye ba chubi boye te. Ozo comprendre si quand on la corona est là au mona chouchou play devant roya pesi de balekango mais bon continue ngo siko siko cheche de bal album a beta ndo lobby na ebite soka bana quartier na wana bana ne na ndaku mutu bayokango pona babar na biso a muta beta ngo azate ya Janeli to yoka Janeli oh yala yo moko lobi oh lo babeta en église so tu veux savoir mais on rambo pena ke non rambo yango na zo bate o lobi nini ayemba ba oh et dans la pasteur soit te lo mo bagangi oh siko yebsanga na laka mabonza bachani oh siko yebsanga album na yemba babi na sera kala na Congo les aso courir qui est mulili siko popo somba pétrole faut ka king yango wana siko yebisanga yi likolo nango chouchou play fausse copine ya et tout est côté déjà ça les autres comprendre Céline a déjà envoyé la biso ba nouveauté moko bo ba fille à Snapchat mais ba bozo côté la bango mais ba bim s'appelle album kasi yango to piso de ba flash c'est-à-dire que ba na studio bosa maramba ki lelo ya bango ya lobité ya lelo babi lo les a passé de ça à présent ya pe ya na bango kulutu na bango autant ya soki de ba poto bango ba sakala na bala bitendi bango ba sakala ba jouer Céline azana ka senda okende de classe do akola wa ozomona ye déjà yo na mata ba avion apesi bango toli ba sale la ba yoka apesi babi avote ya mutu avolongo la potina liso mutu longo la yo moko ye mo likolo libanga likolo béton et lo ba vena biso les news d'Angola ozo comprendre to boka ke ba jeto mingi pour aloba mamba solo ye moko ye nani oyo cheche de bala likolo libanga bato époque na ye ya ancien te apesi baleki toli baleki ba esika ba obima mais ye siko mutazala kala wana bima te tilelo yo siko conseil no pesa cheche de bal to comme na suka émission cheche de bal beta musique tika vie ya bana basi wana ba luka carrière ba koki o produit yo po yo no beta ta na stade munene ti ni na salle de fête ndo zala wana ozo comprendre o diembela ka ba benga ke ba coproduction ya ba matanga ya beta na ba matanga abeta na ba journée de la femme de nini basangisi 4-5 musiciens ba roko tika beta ye mo concerté chouchou play beta ki ye moko Céline beta ki ye moko oh non Suzinema mode de fin pour la conseil mon pour artiste M. Cheche de Bal bon mode de la fin na Cheche de Bal tika kieto tika vraiment kieto tika penda Céline fille à centre-ville fille à fana na Tamba comme tu as fait na Kasenda na ah t'es pas parent na Kasenda ville à Mutamba donc aéroport à Luanda banyango mam nyonso mo sabi ko lamba mam tout to préparer télé réalité morona ye ya mamba kolamba liko na ngo Cheche de Bal wali ko kilo beto kando la ta sapato e panza na mupanzi vietika kieto po Céline calamité aza producteur na yo wana peneza confirmation biso to pesi to beto concert po longo ba stress ya loufo uti ndongo mati okati nzeba ba bidon donc sopio makasi vie luka kime donc obiso to loba so fini sous Céline au bando mona ka ordre national sous Nema et Sinta Bofonge ndeko ça voilà nous sommes arrivés à la fin de cette émission donc comme la sous-émission na biso boka Gabriela Kiala ba Kialos donc il veut dire ordre national yo boka nan jo nos arabo bossa no bokiso linda nini teo je vais ser riche de Paris donc yo mozo mon MP4 Mister Papa par Roi Bilamba na moni souffle na mona ngana lo la nyoso pona le sénateur Paul Tudilo ma pinga toza toujours malgré ba pirater yo à te découvrir voilà malgré ba pirater donc sénateur Paul Tudilo malgré ba pirater biso mo ba petit notre découvrir donc c'est-à-dire que donc na moni wana master na kati David Villalis DVD asola gitoko na moni wana wasage kinzonzi tokenda nango bongo to ya nini oyo tokangika kombo wana ezalaka kaka donc sénateur Paul Tudilo tozana Céline lelo donc aningo lobaki kande pe tosali
Donc, Yamingo. Diego Voilà, Battery, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Diego Battery, Mbote na yo na part ya Suzy Neymar, na pesi Mbote na Ben Willy le Gabonais, mon grand frère privé personnel. Baro lega wapi. Na pesi Mbote na Marius Nkosito ya Nino yo ndenge sinta bofonga lobaka. Na pesi Mbote na Bossa Dilson, les amis de Lisa Queen TV, Sandra Bitia. À partir ya Miki Limbote na yo Bodrick Mobondo na Kikolo. Mbote na yo Dieu Bilaka na pesi Mbote na Paolo dos Santos, l'homme qui lit la parole à l'acte. Paolo dos Santos guerrier tout ça qu'on organisé le moment Anna Selina et aux l'émission concert VIP Kolia Komela na Nera Bino Bolingara wana vraiment batne sur FCC Brozala. Balobi motema ya Ania la reine mère H Bodrick Matadi Union européenne to pesi yo Mbote. Na pesi Mbote lisusu na nani na bosani na pesi Mbote na Xavier Lopez na pesi Mbote na Freddy Lufungula mon vieux Nina la perle Rissi Kafomote Baba Balondo na pesi Mbote na ordre national Kung Shisha Rani Stress Mbote na pesi Mbote na Alvej Wata la Pulga chez la Rihanna Caprice Mbote na bino comme la suka émission na ngaba DJ Nyonso Luanda na pesi bino Mbote DJ Lopele DJ Gloire Puissance DJ Lutonadio DJ Ken DJ Pacheco DJ Gloire DJ Stuga DJ Jazz voilà DJ Jésus DJ Marqueur DJ Ker 12 DJ Pacheco, na pesi DJ Pachope, na pesi bino son Mbote na réalisation émission auto zaki na Mayala. Bogos, ye na sima caméra, chef na biso pona osunga biso on se dit au revoir. Bino cheche de balo tika liseli na ome mabiso to kende. Cheche de balo to meli to dika pona lokuma Selina Roma. Na meli bisapi na yo, sikse na ona melero. Cheche de balo meli bisapi no. Ciao. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Lisa Queen TV. Bayoka Douleur, parole de Binafile.